Biso, Ozo kamba Biso, Ozo tindé la bisso malobanaio, l'homme ne vivra pas de pensées mais de toutes paroles qui sortent de la bouche de l'Éternel. Oso tindé la bisso malobanaio, isa ko kango la bisso, iso bongo guérison, iso pesa biso bongo sali, Izo fmo la bisso miso mi kolonion, so soyongo toutomoli topé sur merci nakati, amokola lili li susu, oh ben les meufs opésser, merci place ukutami, touta ko adorer pour tout kamarobanaio lili susu, pe, se, merci place osali nakati. ya midia lelo na kati na pre midia lelo na kati na mboka yo ozali ozopesa ye bongo merci ozotombola ye place oozali matisa mongongo ozokotombola ye malamu

oza kotombola bamoko ozotala bolamu na nzambe konende na nzambe asali ya mingi asali ya ebele abandaki na biso bana libandela mbula azokende na biso oyo tozalaki na bango baza lisusu te mingi batiki biso nzambe asali ngaina bolamu asali biso ngolu nzambe asali ya ebele aza bolingo mirakle yango na ekotombolola kati ya mokolo yalolo lisusu na oyo osali na nzoto na ngai na ndako na ngai na limota na ngai kosela y ebele nkolo na bomoi nazozanga maloba to ase lokumu nyetona mar oh mersi jésus oh mersi nzambe ya ba allianse oh merci mosimonami yango na kati ya mokolo yalolo mpe kopozela yo ofolola bolingo na misema na biso nyonso

zaa na biso bongo mikolo nyonso topesi bormerihonzambe apambola biso lisusu balandi nyonso nakati napdisokilimobimaokutmi tiitrâpe bolmu na zambeezaabiso lsusulelona kati ya mokoloada alelo lbio tokutami na kombo iooyaysoozipe mobateli oyo asangisi biso lokumu ezonabena mboka na ye osantu tokozwa bongo liloba oyo tokoyeba kopartage na kati ya mokolo ya lelo nzambe asunga biso pe akumba biso ndenge akanisi kokumba biso tokotanga bongo na lombango tokotanga na kati na mukanda ya pierre 1 Pierre chapitre pierr 411 na kotanga bongo benealesener 1 pierr 411 natangi bongo nzambe na biso Si quelqu'un parle, que ce soit comme annonçant les oracles de Dieu, si quelqu'un remplit un ministère, qu'il le remplisse selon la force que Dieu communique, enfin, quand toutes choses, Dieu soit glorifié par Jésus-Christ, à qui appartient la gloire.

après mokolo ya pak leglise na ntango wana ezalaki persecute bnea ezalaki na makambo ya ndenge na ndenge baklist bazalaki humilie baie bazalaki rejete bazalaki écrase don oppositio ezalaki ya kosakanayango te nte makambo na nzambe ndenge moo pe toza kovivre lelo napokanae ezlakiengeinnowanaper elekanaki makasi oyo tobengi ntoma pierre azalaki figure moko emblématique, azalaki moko na elembo yeah. Nguya na epoku lisenye, ya nbuya oh, na nzambe na epoke wana mbelembele lisenier yango ne yaki kokoma maloba oyo na kati ya bapersecutio wana akozwa bongo ngolu ya kokoma recommandatio oyo totangi nga na yo na kati ya mokanda ya 1 pierre pla totangi wana 4 11 Si quelqu'un parle, que ce soit comme annonçant les oracles de Dieu. Si quelqu'un remplit un ministère, qu'il le remplit selon la force que Dieu communique. En fait qu'en toutes choses, Dieu soit glorifié par Jésus Christ, à qui appartient la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, dans l'inginachamo koloto, nakatina iloko mokropelika, moqua et moutuya ou nganautanto Tuna Kaba, mituna mikona, mikoloto, mituna. Pourquoi?

bilembe na liseiner naingi ota matoyi lelo olandelanga nama bokebi nzambe na biso bilembe na liseinɛr aza na bomoi nzambe achanga te nzambe alekaka na nzela ya basali na ye po basala nzambe okomonakaeta mokolo moko te mpe okotikala kosimba nzambe na mabokɔ na yo te ma nzambe akolekaka na nzela ya bongo ya aosali na ye

Si quelqu'un parle, que ça soit comme annonçant les oracles de Dieu. Si quelqu'un remplit un ministère, qu'il les remplit selon la force que Dieu communique. Enfin, quand toutes choses, Dieu soit glorifié. Oracle et Oracle et Zanini Muto. Canal. Oyo. bonzambe Divinité. Il est canagapon na baoyo bazali lokola ba-adepte lokola bafidele meme na kati ya bamboka na kati na koutibe na kati ya bavilage eza na baoyo babengaka ba orakle baorakle mystique bazal bato oyo na nzela na bango babisimbi bamikishi babilima ya mboka balobaka na monɔkɔ na bango mpo bapesa mesage bakominike makambo na mboka badirige mboka bapesa ba instructio ya mboka baloba makambo oyo kinzambinzambe aza koloba mpo atransmettre epai ya peuple yango babengaka ba orakle bango bafotokopie kaka nzambe oyo nyonso eza makambo satana akopie ndenge nzambe na biso asalaka yango mpe diable akopia nzambe alobaka na nzelayo babengi ba orakle oracle ezali motu oyo aza kotransmetre informatio aza kotransmetre sanso reponse oyo euti epai ya nzambe aza mot oyo mpe bapeple bakendak mpe kokonsulte e mpo na kotunda nzambe alobi ninioale aza moto lokola ngai na yo oyo nzambe aponi oyo nzambe aseleksionne mpo na nzela na ye nzambe abana kolobela biso bapanse na ye volonté na ye cet la raison lequele aptre paul asili oma awae piee laliobela parce que eglise ebana kotambola malamu na leure wana te ekomaki na nyamo nyamo mpona kolobela nzambe eglise soku eza kotransmettre bapense a nzambe te eglise sokueza kotransmettre volonté a nzambe te eza ko recevoir volonté a nzambe te eza na catastrophe eza makambo oyo kokmape kosalama parcequeommuiation kozasente nzambe naple eseloaleazala wana mou ebana koesa bongo directive lelo eglise aperde notion ya orale orale bealesene ya nzambe mot moo taktlmelakango motumo aeocontridui orale ya nzambe te meme na bacoutume mme na bavilage mena ba ancêtre atatango balobaka na bamarabo bamarabo baza lokola ba orakle babisimi lokola bamisimia bakontaktaka bamarabo biso bana na nzambe bakristo tokinda kokontakte kokonsulte baprofète soit basene na nzambe baoyo na bokoko bakonsultaka bambingudi bamando na wana baza lokola ba orakle ya bokoko selon bair na bakotime mai biso

komaplacena biso po yango eprio ntango ezoya ifa totosa yango ntango moto azoyamba orakle azoyamba nzambe ye moko tanomoto aza ko recevoir maloba wana eza ko recevoir nzambeyemoko lokola mokanda na nzambe ebisi biso na kati ya mae 320 na kati ya mate 40 mpe na kati ya mokanda ya jean 130 celui qi vou reoi

nd koremare baza kobude orakle ya nzambe baza kotelemela baza koresiste qand die parle na monɔko ya ba orakle azoloba na monɔko ya ba instrumet oyo atindi ce pourkuala puissance diminue dans l eglise onction ya oracle mw ese manifeste na vie na yo eza te parce que maloba oracle oyo tozolo na vi yamoto ezalakaproporionnel na respect pena considérationoyo ozakonsidre ke maloba oyo eabgoteeazabezaotiamalobaakatamonɔ na binoc'etàdire eloko nyonso t oyo ozotosaoyo ozorespecte yango okobengangonveryo ndemoosamalobaya nzambeozakotosa badirective ya nzambe ozobengaâeyanzambepebni aeka auourdui yango moni bana na nzambe mingi tokwe na kati ya bapiège tokwe na kati ya mitamo oyo arcee toza koconsidére orale ya nzambe te tozzwlango lokolamasa tozwlango lokola batéâtre tomesani nakoyokango mikolo nyonso bamesanaka te na maloba na nzambebleeloko oyo ozotombolayango ndoita un oracle ne peut pas parler de lui-même. Quand un oracle parle bien le Seigneur, il y a un pouvoir, il y a un pouvoir, il a une autorité Il y a moko té. satana. Mais toujours mon satana na misala satan.

mosusu kutu basimbi ete maboko bace meme loboko te me asopani moko na mabele kand lhome de jeu we aza kolibere ba oracle tomonakaba mosusu mate ya pamba ezolelisa mot moto azolela ezalaki kosalama na mango aa mingi me na ntango akala mingi beleli oma as po mona moto alela na kati eglise kand loracle alibére pourqoi parceque

baso ko yo kassou sou n'za mette baso ko yo kassou sou orak les n'za mette mal banza mette baso ko yo kassou oh soit passeur nae soit prophète nae azoro mais si quelqu'un parle que ça soit comme annonçant l'orak de Dieu un orak ne parle pas de lui-même un orak ne peut pas se glorifier un orak c'est un instrument un orak ne peut rien faire ne peut ni guérir ni donner les instructions ni des orientations

baprohie badclaration makambo ybalseie rron ilnrapas decas deas de gurisoarcee ekozlabaspecacemalobaoyotanzambe tzambe alobolobmaamooyo eza aye moko afalsifie me na bible abibinamakambo mosusu eza aye moko pour sevanter As ont présenté bien nos bâtiments bien matériels naie, as ont présenté bien nos moisis naie, as ont présenté bien nos églises naie, as ont présenté bien nos miracles naie, mais ne parla pas comme annonçant les oracles de Dieu. C'est là où ça bloque au Rwanda bas dans les armes. malgré tout, mon Rwanda, Kunda, Kizakabo, vous pouvez me dire qu'on a masolo kakà, masolo, masolo, ils ont différents na au Rwanda oracles de Dieu. Ma fable est différente de de Si quelqu'un remplit un ministère, qu'il le selon la force que Dieu communique, c'est Dieu qui communique la force. afin fait, que toute chose, Dieu soit glorifié. Mais me soki ezali mpo biso to zwa lokumu celasblo okomona nzambe asalaka eloko moko te orale n en nvy de dieu ezala mwana, mwana, so mwana so na nzambe eloko nyonso tuii yo na kombo na nzambe soki ezali te poke nzambe azwa lokumu ma soki ezali mpo yo otomwama me soki ezali mpo yo oyebana ma soki ezali mpo babetolo maboko okita omata mabe okita o mata ekosimbaka te okita o mata okozala desi injour ma eloko nyonso oyo okosalaka eloko nyonso to oyo kolobaka soki ezali mpo nzambe atombwama soki ezali mpo nzambe azala eleve soki ezali mpo nzambe azala glorifier okita o mata ata mokili batɛlɛmeli ata mokili banyati ata mokili babude ata mokili basamfote me lokola ezali mpo na lokumu na ye nkolo lesn aniet elesener va se glorifier parckue eza mpona lokumu na ye eza mpona lokumu na yo te ge moko nkolo lokumu akoya kosejustifie akoya kosemanifeste amanifestaka pwissance na ye okomona ngo na misala parcque place ye azali emonanaka mpe eyebanaka na maloba te mei na misala beealesene Oracle de Belbel de Seigneur de l'Éternel quand nous ne parlons pas comme annonçant ces oracles Dieu ne se glorifie pas béni mais quand on annonce pas l'oracle comme on a même Dieu connait ce bazou lou barakat na ataba ni qu'on déclarer ma balicolona yo bazou prophétiser au côté de qu'on a ni miracle bana

komonaka bango te lokola bazakoya kosala bateatre recevoire bango lokola basali na nzambe moto nyonso to ozomona oyo azoteya yo maloba na nzambe oyo azoteya yo ye te azo teya yo nkombo na ye te azoteya yo eglise na ye te me azo teya yo yesu-kristo ezala azal na minwo ya kopola ezala azotambola makolo ngulu ezala aza moto ya liboma ezala aza andikapé Et Zalazam, mon amour, à y na 20 ans, 30 ans, 50 ans. Aussi longtemps qu'il te parle de la part de Dieu, il parle comme annonçant les oracles de Dieu. Mon suis Il y a Recevoir Malobana. amour. Il y a un peu de temps. Il y a de Attaza père spirituel naote. Attaza pasteur naote. Mais aussi longtemps il parle de la part de Dieu, mon frère, ma sœur. selle. Faites attention. Faites attention. Faites attention. Je ne maloba pas si vous parler de la part de Dieu. Je ne sais pas si vous avez parlé de la part de Dieu. Celui qui vous reçoit, mais reçoit. Celui qui vous rejette, mais rejette. Je ne sais pas vous Les bénédictions, les mpe litomba nini ekozala mpo na ntia nayo bongeeena nkolo zwa maloba oyo bazoteyayo yambaká masakoli yambaka mateya ya bao nyonso baza kopaleeae aza koarle o yesu aza koprsente o yesu aza koprsenteyo liloba ya nzambe oyo ekomeina kat ya bible yambayelolasaazbbaba nzabnoobz

moi a obstacle a na la au aux des fois la parole ya oracle quand tu boudes à un oracle tu boudes à Dieu lui-même il n'y a pas des oracles sans Dieu il n'y a pas de Dieu sans oracle parce que Dieu communique toujours par bah. L'oracle, Dieu n'a pas la bouche, Dieu n'a pas des mains. n'a ma n'a mon côté. Mais la Bible nous parle de la main de Dieu. La, bouche nous, la Bible nous parle de la bouche de Dieu. Est-ce que nous avons la bouche de mon côté? avons Aliaka? Nzabaza la bouche de ma mais la bible no parle de la mai de dieu lobɔkɔ na nzambe oyo komona yango te monɔkɔ na nzambe oyo komona yango te mongebeli na nkolo dienedor pas iese pas nzambe asambelaka te nzambe abondelaka te asambelaka te akosambela nani biebena leseiner nzambe aza toujours na besoin ya oracle salake inimpepaoe

nora autre alors le colonel ambassadeur yanzambe il veut mourir même nakata mukil oyo dans un pays étranger pays oyo et ça l'ambassade dans pays monsieur souhaité c'est-à-dire ils sont reconnus légalement nakata mboka wana c'est pour mourir dans un pays n'oso et ça toujours un représentant légal y'a pays wana mpo na kolakisa kino eza na relation ntre biso na mbokasngopaelembo ezalaka nini ambasade if ezala wana ambasader ife ezala wana nzambe akosalaka te s00 aleka na oracle nzambe alobaki na moïse je te fait jep pour haraon e jai fait aron comme ton prohète cetadire donc yo oza wana nakomanda koloba na nzela na yo mpo lobelaarao Bien-aimé. Un oracle manifeste les voix de Dieu. Un oracle manifeste la puissance de Dieu. Un oracle manifeste l'autorité de Dieu. La Bible nous dit, dans chroniques, chapitre 20, verset 20, confiez-vous. À l'éternel votre Dieu, et vous serez affermis. Confiez-vous à ces prophètes, et vous réussirez. Oracle, bien aimé le Seigneur. Quand tu ne te confies pas aux oracles, bien aimé le Seigneur, on a confusion. Quand tu ne te confies pas aux serviteurs de Dieu, on a confusion, bien aimé le Seigneur. Je

Il faut que tu aies la capacité de faire des choses pour que tu aies la mystère et la perception. Au fond, je suis en train de discerner chaque fois. C'est lui qui me parle, c'est Dieu. Mais c'est le diable. Parce que le diable aussi parle. Dieu aussi parle. Comment tu peux distinguer la voix de Dieu et la voix du Satan Il faut que tu la misère. Il faut que tu la misère. nzambe et-ceke o motu ozo lobel na ngai nzambe etceke oyo eza mongongo na yo parseqe kuand tiya l'esprit de disserneme kand tiya le santesprit en to molimo santu akoconfire pe akoreconfirme yo keno oyo eza ngai te oyo eza mongongo na ngai te okwyebakodistenge yango na nzela na nini soki ozotuna na nzela na nini soki ozobondela a nzea naninisoki

si quelqu'un parle, que ce soit comme annonçant les oracles de Dieu, combien de gens ont écouté les choses qui ne sont pas venues de Dieu, à penser l'ibala à longo na l'église à penser ma relation, à vue engagement à l'engagement engagement la faux fiancée mais où tu es pas dans métier parce que le diable est le plus grand manipulateur, le plus grand roi de faux oracle. Il peut être compliqué, il peut falsifier, il peut ajouter, il peut retirer, même d'autres boniboaaabafobandoobato boni baoamaabafo profetie bato boni balebango bmbono bambono bafo profetie bafo déclaratio bato booni bakosi bango bayambi bato oy baruki epaya nzambe te bakoti na bapiège combe de perso parce inopasompri

bas dans un but avant ici ma connaissance il approfondi à mal dans un buté a fermé les gens tacteurs de gauche à droite de Simba Zimbabwe côté kota, côté bas beaucoup de futa, parle kaka ba m'a la ba beaucoup de baka prophétie bas prophétie donc mutumba

l'église le diable est capable de faire ça parce qu'il s'est transformé en ange de lumière sur le va haute le diable ça qu'on soit capable qu'on soit ange et combien qu'on soit elongia passer na haute habitant à passer au lieu qu'on soit délivrance à passer au lieu qu'on soit muraglo dansanda à passer au lieu qu'on soit fondement. le diable est capable mais bon ça le quoi la ligne passer au mais toi là c'est quand qu'on a passer passer dans comme le mari des nuits

aparti a radio kofungwama obosani makamo nyose tuyomunana rajio olongwe kite parle oratla nani yo yu yokaka nay alobelakawo monge bele na nkolo faite attenio mogebele faite attenio esengeli biloko oyebango

lorakle sa blok koma na komesana na ye ya mibale nini ya kozanga respect na ye ya misachu zanini ya kozanga considération ya orakle a ah, tokolakini ensemble aza camarade nanga bomwana eyekoti eh, na yebite bona grandfrère awisa liboso

le sacre kiyet en lui tinrespecte pas e e oza, oza, fingaye, oza, oza de, de le, ko respekte te elooko eza na kati ny na ye ekoafekte vie na yo te oza kokritike ye oza kofinga ye oza kominimise ye oza ko deconsiderer ye mais so abondeli ekosimba te ekoafekte yo te considérer les vrais oracle considérer basali na nzambe yamba bango avec

c'est l'oracle de Dieu. Dieu manifeste l'oracle par la puissance. Dieu confirme la parole de ses serviteurs. Mais, ce sont des grands pièges quand ils commencent à minimiser l'oracle. Quand ils déconsidèrent l'oracle, Parce que quand un oracle, on a Celui qui vous reçoit, mais reçoit. Celui qui vous rejette, me rejette. mais rejette. Bien aimé, la qualité et l'onction d'un oracle dépend de la façon dont on respecte. Dépend de la façon dont on considère. Confiez-vous à mes serviteurs, vous restez Nous avons des chroniques 20 Bien aimé, le Seigneur. Oracle. Il y a des oracles et des oracles.

Si quelqu'un parle, que ce soit comme annonçant les oracles de Dieu, mais que ce, que ce ne soit pas comme étant et Dieu. Parce qu'un pasteur ne peut pas remplacer Dieu, un prophète ne peut pas remplacer Dieu ni le Saint-Esprit. Ce sont que les canaux que Dieu parle. Au moment où on a oracle, on a tel.

faites attention de tomber dans ces pièges mon émerancolo mon on a bas aura tel et telo moutoisako benama quinze ans on t'aime des ils comme ils pensent à alors comme ils à respecter il joue avec le fidèle naba sali naba ser n'ankriste naba nyanza na ben abasi amiké naba ou amikolo naba t'as mabala balatou dans mon équipe et non nafriqe azo présenté nga bananae na église ba prophète na bacoris na ba, ba intercesar azo présanté nga b nazo présenté bashérie naneso bashérie nang bashérie nayo ba qel langage azo benga baintercessa na baprophète bashérie naye n langage kodénorate e c'est quelqu'un qui va se respecter lui-même. Un oracle ne doit pas être un jouet, ne va pas être un ami, non ou bien chéri, abba fidèle. Non. Collier la bango place moko. On doit que Oracle la zo place moko la bandimi. Collier la fufu la bandakuna bango. Basiba par une à guna ya liaka. Koubé tabagoumba bo ko nama peka. Kosi mutu. Là c'est le style qui monte que non. Ça c'est pas l'oracle de l'Éternel Dieu. nayo mama keba nayo papa keba ilya des oraclesedes oracles e ily a ausi des oracles ki ne son pas de dieu okoa bango apati ya basigne ba mesala o to zoloba oyo ana nona des oracles de dieu si quelqu'un parle so smona moto y azloba po kakaabala komikumisa ye kombo na ye kaka mwasi na ye Église naïe, miracle naïe, ça ce n'est pas l'oracle de Dieu. C'est là où tu vois, Marguerite, ce qu'on parle, ce qu'on annonce. Dieu ne manifeste pas, bienvenue Seigneur. Nous avons fait un peu de nous, le Seigneur. Et c'est offert attention, nous l'oracle, Seigneur. Pourquoi nous on -nous nous a esngelbana koconsulte entangooza na likambo oz na projet songol pakalaselanbibnoia2esngeliwtnakokonsulte mosaleli na nzambeeza mme na kati na eglemoto alingi kobala yo os fiance mwana mobali moko songolopakala mwasi moko alingiyo il fa conultertoujuorletnaye

parce que un oracle reçoit aussi des sacrifices. Quand tu donnes à un oracle, tu donnes à Dieu. Il y a des gens qui ont dit que tu as fait ya oracle à recevoir récompense. Un oracle doit être honoré. Un oracle reçoit des sacrifices. Mais le Seigneur, oracle c'est Dieu qui mange. Il y a des gens qui ont fait un oracle. Il y

l'oracle de dieu bébé eh, le seigneur l'oracle peut parler et ni bala nawe ko fa l'oracle peut parler te montanga ko ko et l'oracle peut parler à ta papa nao maman ou a bota yo ba ba bongi si ba leyo alo bi yo sa ma tela eh, nangay na ko bomayo mais et l'oracle de dieu peut parler à longo li maloba papa ou a bota yo alo bi di corona yo et l'oracle peut parler à longo li maloba maman o a cho neuf monali bomo c'est malheureusement loin. Pourquoi? Parce que à ça ce nous C'est le racle de Dieu. Aux Amalobi, ils n'ont pas peur d'avoir Bautio. n'a n'ont pas peur d'avoir Bautio. À ça, capable de. Il y a corrévocation. En oracle, bébés les Seigneurs, transmet la volonté de Dieu. Transmet ce qui vient de Dieu. En oracle, manifeste l'autorité de Dieu, bébés les Seigneurs.

omona pwissance ya nzambe oyo obondelaka tosa maloba na nzambe tosa baselle ya nzambe oyo ya solo luka mpe oyeba bango mpe mpo okwea na oyo ya mabe te mpo okweana oyo aza oracle ya nzambe te si quelqu'in parle kil parle comme annonçat les oracles de dieu wana nde ezali moko na cle moko na esika yo koyeba bango place bazali kosala pe koloba

nazotyango lisusu te na konsidératyo yango na kati na mpoka a lelo nkolo yo olobeli ngai nake komikilisa na saa makolo na yo nkolo olimbisa ngai mama ozosenga mawa na nzambe ozosenga miseriko ya nzambe nzambe alimbisa yo na oo nyonso oyo banaki kokalisa mpo na basaleli na nzambe na oo nyonso oyo oloba mpo na ntina mosali na nzambe wana

nzambe ayokelo mawa bandaa lelo mama senga mawana nzambe aozali ozakosenga bongo ya nzaayolomana kati yaiaa na nzabeoa nai nollimbisa ngai nkolo naloba mabe mpona basali na yo najua bango nakondana bango nafinga bango nanoraka baorakle na yo te mabɔko makasi napambolaka basali na yo te nkolo na bamoi m ocontrer najijaka na nafingaka bango nakakolaka maloba na bango belem esenga maa na nzambe ozosenga nzambe afongolo miso zambe fongolanga miso fongolanga matoi nayeba sik oyo kokonsidere baorakle na yo naebasikoyo kokomprendre baorakle t epa na yo nzabe fongolanga e miso ozosenga nzambe afongolo miso nzabefongolanga iso belem esenga nzambe afongolo miso obana kocomprendre kand j parle On va comprendre quand c'est le diable qui parle. On va comprendre si ces choses viennent de Dieu ou pas, du Satan. On a la capacité à comprendre. On place nos Oh pour s'engager. Si quelqu'un parle, et ce soit comme annonçant les oracles de Dieu. Nous avez fait la maman au pour la papa au Dans tant que tu commis, tant qu'il y a des complications, tant que tu commis, tant qu'il confusion. des à la lumière de ta parole, Seigneur, ouvre les yeux de ton peuple. Oh, manifeste ta puissance, Seigneur Jésus-Christ, dans leur foyer, dans leur maison. Enfin qu'ils puissent vivre, Seigneur, comme autant des actes des apôtres. Vous au bon La Bible déclare le même hier, aujourd'hui et éternellement. sous nzambe oy azalaki na bapole na silasi nzambe oy azalaki na bapotre pierre nzambe oyo asalaki na kati na acte kokisa susu bilaka na yo nkolo na bomoi tombona pwissante na yo nkolo na nzela basaeli na yo okominike biso oyo tiena kati ya bango tomona lobokɔ na yo tomona monene na yo tombona bokasi na yo po tokumisa kombo na yo nkolo na bomoi pe plase ozali na kobondela mpo na ntia na yo nazobondela mpo na ntya na yo nkolo nazosengamawa na yo ekita likolo ya papa moko mama moko azolanda nga na kati ya bukola lelo oyo nyonso aloba mabe mpo na tina basali na yo tanto o ayebaki te nkololimisa nkolokisa miserico na yo naza kaka lokola oracle na yo lisusu na kati na apres-midi lelo na baloba oyo tie na kati ya monɔko na ngai je par de taparle Comme annonçant tes oracles encore cet après-midi dans la vie de ton peuple colo mano écrit e à l'colo li à libota oyo miséricorde écrit e en colo peu maloba surtout à négative Maloba surtout à ma be. oyo oracle na yo aloba loba contre libota oyo par conséquence où la maloba oyo oracle a déclaré n'colo li libota o n'colo li papa o n'colo maman oyo naza koarrete baconsequence naza koarrete o nyonso ti e afecta mama oyo apati ya bajugema apatiya bacondamnation apatiya bamepris ya meprisa baorakle oyo nyonso outaka epa na yo nkolo na bomoi yo ozali zambe na mawa ozali zambe na bolingo limisa mpo na lokuma kombo na yo nkolo na bomoi mpe esprit nyonso ezalaki koakompanye maloba oyo naza koareta ango na nkombo na yo yesukrite mesia na nazarete mpe naza kolibere bongo grace na yo okita sikoyo grâce particulier likolo ya mabota nyonso eza na biso olongo na kati ya premie delelo nkolo bazalaka na kapasité ya korecevoir mpe ya kocomprendre mpe ya ko saisir bongo oyo nyonso oza kotinda mikolo nyonso mpo na lobiko ya milimo na biso po na bolamu ya milimo nyonso oyo osopelaki makenana ngomana golgota zwa lokubu netolama pambolama mpo na lokuma kombo na oyo lisusu na santi fie mandako nyonso na santifie matoi nyonso mpe na santifie oyo nyonso ezali antenne mobimba ya radio télevision pendiswar na kati ya mokolalelo nkolo yo zwa lokumu na oyo nyonso edimaka na oyo nyonso ekobada kobima na maloba nyonso obanda kotinda na basali nyonso banda kotinda na bilanga nay nkolo na tango ya suka o afekte mitemaya bana na yo mitemaya bana nayo efongwama mpo na korecevoir yango lokola maloba oyo euti epa na yo nkolo ya bomoi merci segneur jésus mpo na kosantifie merci segneur jésus mpona kofungola miso merci seineur jésus mpo na kofungola mato ya bana na yo nkolo ya bomoi tikete maloba na yo oyo eyaki esala mosala na mitema esala misala na matema ya bana na yo esala misala na bandako ya bana na yo paso na kombo kitokolesmasia mpe bisoba tolobi

Uh, ville 9v leroy na kopesa bino bongo adresse toza wana na église éta grâce misifi toza lisusu te na kati ya vili chation tozwi salle ya sika na ville 9 leroy toza wana bongo chaque dimanshe tokozala wana bongo apartiy 14h 30 mekredi toujours na 18 he nakopesa bino bongo bacoordonné ya salle ya sika pilat tozwi bozwa na posa na nga bobengi na 06 33

jocqebed mpe papa crespe mpe bana na bango baso mpe biso baso balandi na radio télevisio pindi sui so, mokili mobimba zambe a pambo na biso bakordonné ya eglise nakoafisha ngo nakobongisa nyonso na kotyango na polele mpo na bana na nzambe baza na mposa kosambela na biso elongo oyo bakopusana mpo tobondelaka nabiso elongozpabbb